Nazana mutuna. Awo kende wapi? Ah bon? Esikata tanzambe azali. Bon, on lui fait le zéla rap. Qu'est-ce qu'il peut mener là, t'as tant d'amis? Bon, n'a combat tata moi na paix, tata moi le monsante. L'icambotoza colanda et yelou selimi. Batata batikala kibiso totonga Yelusalemi. Tozali bana mapamboli. Kibiso pe loposo mwindo Yelusalemi ezali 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 te. Dege to banaki le kamwa tata moli mosantu mokolo yenga. Nous Yesu alandi alandi. Eza ko sa bilanga na ye. So totali ndimba mankondo. Misala ezaki aye. Iska na etan papa mbeza sa rabi loso. Iska peza o salam ba loso na ye. Na kopasa la mabaya ya suka ndeyo ya salaki na kimbonza le 4 avril tolobaki bien koloi solobi tika musala wana tango ekoki osala musala obikisa bandimi na ngai bongo bye bongo te nde atikaki les 5 na 0h tokota les 6 na minu alobi malade azana ngombe kituka kendo osali sayi de misale bandaki tokulobla lelo makama papa mfumalo ba musicien bakokoye baba histoire tokoloba lelo na Yelusalemi. Au papa fuma long azo ko tambra na ba musicien na koraya Yelusalemi. Bango moko ne ba bando ko expliquer biso ezala ka ndenge ni. Na bomwana ya papa fuma long. Azaki pena ba jeune bazo ko tambula na ye. Na bomwana na bango.
Na 33 nde akendaka na boma pona kotanga. Kasi soki bazwi vacances ye fwa ya na nkamba. Vacances na ye na biye na ye a vacances. Dimanche nyonso fwa kene na goma tati. Alakisi biye na ye a vacances asisi azonge na nkamba. Mais azo kotambola ye moko te na bakamarade na ye. Batata nzila, tata kimpwa, bamosusu bango moko baya kotanga bakombo, ya bato mosusu bazalaka pe tango wana. Nde tokoyoka na bomwana makambo nini papa asalaki. Simone na pesa nzela na papa mbenza akoyo koloba likambo ya kibundu bundu boye byango he eh bani kibundu bundu o te pesa kina batata sala restaurant bakogagate. Tout le bilan, tout le bilan. Alors, bisous, quand on a mis un gène, tout le monde a tout le monde a bon, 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 bon. Oh, ils ont relaxé, tous en Anzela. Tous en à côté, mais tous en temps, on a dit que papa a dit que tout le monde a Yerusalem. Tango yo ezali tango na biso. Yango nga na kokende mosika te. Ba misio ya kalakala bazotambola na papa mfumu alongo. So bazali bayawa. Ba mama Fosine pe bazali. Papa George pe moto ayebi makambo na ye akota azala. Sika awa biso tozali. Qui m'a dit, ma jeune, voyez. Ce qui est le lobby, ma camouane, pour l'accepter, les camouilles, ils ont tout été, il y a tout en Zambé, Dengue, Bango, Baya, qui pan à Bissot, Bala, qui s'est pour être tous à ma casse. En 5 mois, Bango, mon papa, par le bété, tout pessin, Zela, peut être fond, Zela. Oh, il biso to salité, botika la rosala yango. Kasi biso ba jeune, makambo ya mabele ki mingi. Ya zo pesa ba histoire. Oh, il aksi ke makambo yo. E utika la. Le na moneka ko na ba ma. Courage, c'est le mieux. Vos alibis, vos alités. Faki, vos alibis, vos alités. Et puis, ça, c'est ma casse. Tout ce qu'on néglige, papa, le quoi, la balonga qui. Bisso, peut-on longa. Toko longa, bientôt longa, te. Toko sala, bientôt sala, te. Trop ça bien, trop ça te. Yangwana, na bengi bango baza liboso, Yerusalemi, na faki, makam o papa zaku oloba na bango toyo kape, epe sa biso makasi na tina yambo koyo. Yanga na telemi nanu. Suki boko bande na Yerusalemi bino, suki boko bande na faki, merci Yahweh. Na komba tata mwana pe tata mulimo santo.
Ndenge toza kolobelango papa Simo Kimbangu kyanga ni nzambe na biso ezali ka ba revision zo kopesa biso po makamu nyonso na ezali yomei mutosala ki kati na biso na kolobela makamu ya papa Kimpwa po papa Kimpwa tofanda kina ye na faki papa Kimpwa azali tata na biso ya kola ki na papa Diangenda Kuntima. Makambo nazo loba oyo yemoko azala kosolola na biso. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo. Papa Kimpwa yaza kutambola na papa Diangenda. Mukolo mususu bakendeki ndenge bana batimu na makelele. Bakendeki kotimu na makelele. Tant bake kotimu na makelele, ale papa Diangenda amoni tata mokombone na bosani. Garson moko, azo tia misapi. Papa mfumwa longo abi, te kota misapi te. Wala papa Kimpwa ate, aza peme ni ya papa. Papa Kimpwa aza ki tangu nyonsu. Peme ni kaka ya papa Diangenda. Azo lwane kokota misapi na, na kati te. Yazo yoka te. Ale, deuxième fois, ale te susu misapi. Papa Diangenda lobi, nazo lpeksa yo. Zwan zete, otia kaboye. Pamba tena kati ya ya makelele ba nyoka pe bazalaka. Ale, siko yo, ye garsona azo tsaka atembe. Ale, mara moko, akoti musapi ale nyoke suye, bana nyoso ba panzani. Papa Diangenda lubi omoni, na luba kina yonini. Ala, fini muti ya nyoka bomiye. Ale, abu waki akameti li musapi ya oya swaki, oya musapia garsona, baswaki na nyoka, ala ati so ine na munoko boye, ati so ine ale, avinza kasi yango boye. Mbala moko pe na vene ya nyoke stili. Donc, miracle wana papa Kimpwa alobaki, ayepsaki biswango. Bo, mukolo mususu, papa Kimpwa alobaki na biso boye. Tangu nyoso bako tambo na papa Diangenda, baza okufa nzalate. Okumona baki, nsatuwe. Mwana papa lera ukota kaboye, eloka kulia. Tamsu bitabe, tamsu likemba, uistela, bale. Tamsu su nguba penza, ondire bakalingi yangu sikoyo. Bale, mirakle wana, yangwana papa Kimpwa monaka. Mukolo mususu, kisinda, obalubaka, nini, kimbanja. Ezaka, nani, ezaka neti, grupu ya kisinda. Ndenge basinde ali, kimbanza wana. Ayepsi bangobo ya kotala Yerusalemu ya sika. Bangoni usuba ye, ba jeune. Ala fonga, longoli kimbanza wana, ba moni Yerusalemu ya sika. Ndenge tozo tongango. Nanda kwa nzambe, papa Kimpwa atemwanya kibiso nda kwa nzambe yo amona kango na mkolo wana. Donk, ba moni Yerusalemu ndenge siye tongama, na kisi na sinda kaka wana nani kimbanza wana papa Diangenda alongolaka aliti batali akamati pa kiti nini wana azongisi ayeko yebisa papa Kimpwa alobi yo tokozala na yo ozali kamaradi nanga isika nyoso nga na kozala na kutia yo isika moko po natale la kayo wana. Ele kaka nango. Non, na 1928. Papa lera kousaka 10 ans. 1928. Tongo nenge etana ki papa Diangenda. Bazwani na papa mfuma mbanza. Bake hiko kotala mitambu. Na ye papa Kimpwa. Bako tala mitambu. Tango batali mitambu. Bazwaka mpuko babinga ka. Nini, esende, mpuku wana, bazwi mpuku wana na nsizi. Leri bazwi, de mpuku wana bazoya, bakomi, batoi, baloba ba kama kambu, batoa songi, ba yeko landa, papa Diangenda, eh? Papa mfuma mbata, lori nikibo fandi boye, mundela yaki, memi mama mwilu, donc ba menase mama mwilu, mwayete. Entre temps, papa Diangenda yepsaka deja bango. Alobi ngayi, soki na koksi 10 ans,
Tant que ça 10 ans, monde la ko sakana suna mama langa ite. Papa wengi po ba yeba ki makamwana. Abi, monde lo ana, asakana ana mama langa ite. Toujours ko tung sa mama ko beta yiko. Mais ceux qui na koksi 10 ans, monde le akoko simba su mama langa ite. Ali, si kona mikola la ka papa dengye nda lobi, na sa tza na koksi deja 10 ans. Papa wengi po ba lobi ya yo koksi deja 10 ans. Bon, tant ba kende ke, blami tamba bambuku leri bazongi bayiko landa bakumba lubio papa mfuma mbata papa diangenda mundela yaki amenase mama mwilu akene bamemie na nkamba ha papa diangenda kamati bapuku wana badwaki wa na mtambu esende na nzizi batikali ko bwaka ngo bango mibale papa mfuma mbata papa kulutu papa mfuma longo papa diangenda kuntima lokola yazaki koso robiste mbangu papa kimpwa na sima bazolanda lerba komi awa na kamba hapi yo otilelo otiki na mama na ngaite ale kamati mama mwilwa telemisie alobi mukolo mususu ko mekali susu ko tungsa mama na ngai mukolo wana boko yebanga nsoki na zana lelo na salibine lokote mundele azako lenga ba police ba soda nyoso bazako lenga tango papa djangenda asilikaka ali papa mfuma mbaza kainka maboko azotal ali alwedo ale telema mama mwila telemi atie na liboso ali ba papa mfuma mbaza balandi ba papa kimpwa nyoso balandi wana papa kimpwa yomuka yepsaki ali papa djangenda ndenga yepsaka ya lubike nga na yo tokotika na te mukole zali ngai na yo tokozala na kisasa abi oh na kisasa tofana no na kisasa tokendo sala na kisasa o sala yo o sala na mboka te tokobima na mboka kisasa tokosala na kisasa ye papa dernier na mtazolo hapa kimpwa mais na kutaye sika moko boye pona tale la kayo poki sasa za mboka mapea. Alors ne sika wana na utala kayo po olanda makambu ya mukilite. Ale eleka nango papa diangenda pe na 1933 akene boma ti nandenge esalamaka papa kimpwa pe nzambe asalisiye abimi Kinshasa akeko yeko la musala lera yeko li musala abandi ko sala. Ale makampe ya lingomba ndenge bimaka papa kimpwa pe na kata lingomba. Ale papa diangenda tangu musique bandi papa diangenda aluki papa kimpwa alobi oyebi likam na ibisaka yo alobi oh te na ibisu tabite nimsaka yo na kuchona kwe moko boy kwe wana yangwana okozwa lobiko ya seku kwe wana koma musicien okobeta tuba ongana za kobeta. Alors, si papa kimpwa, aye utsaye na muziki. Na kata muziki, biso avokota na muziki, il faut ozwa kimbangi ya pasteur, la lero biso tokotaka. Na kimbangi wana papa diangenda yemoko, il faut atala kimbangi na yo. Soko za kompeta ya muziki te, komone kobimate. Me papa kimpwa, bazaba mise misato, oyo ngai moko na mona oyo na yoka ezali papa kimpwa ye akota na kimbanya muziki te papa mabanza ye akota na kimbanya muziki te papa ngantio tanto kendeke na Brazzaville papa ngantio papa diange na lobi na ye ah yo beta trombone kitoko ukoki pendoza la musicien na ngai. Oyo nyonso yo mona kabataba misena ngate ba misena ngande obasaka na Kinshasa isalaka papa nganjo pas bolimbi sanga ye ezali mingi balba tsoto zolo bandengwa na oto zo de nigreba ba fanfar musuto maluba musute wane zaki maluba papa tangenda ayebisiye soko lingo za la misena nga foya na fakimere. Faki mende ba mizise ya mfuma longo. Nengozo beta bien boy. Na lingyo yakuna.
Papa Ngacho alanda kabiso. Ye pe ezaka ye moko papa. Papa Goril ndenge moko. Bazaba musicien pa mutambenza. Bazaba musicien oyo papa ye moko aponaka bango na molimo. Abi yo nafaki. Yo nafaki. Donc ndenge papa na biso kimpo a côté la ki na musique. Papa lobi atale la kaye wana po bomo ya seko ya kozilango na faki. Alors pona likambo ya papa kimpo a lisusu. Première fois to sala ka voyage o boyoka to kene na bateau présidentiel ya Sassou. Tant to komi na beach en tout cas to zwaka dérangement mingi na ba garde civile. To vandi biso mais to yeka la papa zo yakate nzoka papa yebi likambo na ye to mona kaka bateau présidentiel ya Sassou premier voyage nango Sassou atindi papa dange na voyage nango premier voyage s'il vous plaît ndenge yutaka poto ye alobi bateau wana mutako pambolango papa dange. Alors, tout un cas, bateau soya, n'a pas n'a mike mike ba simi simi ba drapeau ya Brazzaville boye. Oh, bateau présentiel, bateau présentiel. Bateau, biche boukani. Ti, papa, to yokara papa bengi. Papa kimpoa, papa kimpoa, papa kimpoa. Oh, biche nous, papa kimpoa, papa kimpoa. Chance pour la zarana voyage, Johan. Allez, tout vie. Papa Masala, Aipsinga, misiple, mema papa kimpwa pa ya papa, na memi papa kimpwa yeyo. Wana abandi kolemba, papa kimpwa lobi, mkundi, ngeye wena zibula nzila ye bato yi. Ale, papa kimpwa, ye mutaleka ka liboso, papa kimpwa, na liboso, papa diangenda. Halandi, ale, bongo, Mama, ma biso nyos ne toke ndeki na voyage wana. Papa kimpwa, ye wana azokota na bato, azokota na bato, azokota na bato. Ti akoti na bato. Lera akoti na bato, albi ankundi, alingo tsong abite. Okufana na biso ti, leto katsa braza. Azalaka na place moko na papa. Nzoka nde eza au revoir. Leto kei. Sali voyage à Brazati, l'entou silici. Allez, papa n'y pas, ou me la quitte, aïe ou koufa. Solbi, ah! Donc, papa n'y pas, et zaï kaka, au revoir! Oyo, apesi! Donc, et tira la canabiso, histoire. Papa n'y pas, yem ta kotaka na bateau présidentiel, ya Sassou, yem ta tsaka makolo, ya liboso, na katia batoan. Ya moi, histoire mouke. Ma kamweza langwe bele ya papa kimpwa. Ma kamwe bele ya yipsa yipisopo na papa diangenda me. Na suki wana. Po na papa Simo Kimbangu Kianga. Papa Simo Kimbangu Kianga ni. Ya solo azali nzambe. Kimbangi soye. Nako kreche mwa muke. Papa Simo Kimbangu Kianga ni. Na papa pasteur pasteur Lemba komone kimi papa pasteur ye mutali boso oyo akota nkenkani merci papa nkenkani ye mutali boso oyo papa mfuma mbanza adoptaki akota kana ndaku. Alors papa nkenkani Baza kufanda na papa diang, papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa nkenkani amona kama kamwe bele pa ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Menako lubaka makami bale po, tosolane alubaka na kama kamwe bele po na papa Simo Kimbangu Kiangani. Mukolo mususu, papa mama mwilo atiki biso. Sikoyo, papa mfumu ambanza atindi bangomi bale, bake ndeko luba sango. Epai boy na kote ya te na kote antimansi bakende kuna na nzundu kote nzundu alishiko papa nkenkani
tant bazoken abia na bosa na ki na mutsa motema na ye na bosa na ki mbenali ko sengata 2 francs et pa ya papa mfumu ambaza po mikate moko ya lamba kawana ezaka mikate moko ya sukali ya kitoko siko na tongo tongo boy malgré tout mamu ila uto tika biso biso mi balete zo kende ah vraiment bon pesate mbala moko nzoka nde papa simo ki mbao kianga ni nzambe ayebi deja makambu papa nkenkani azanangu ale ayebi si atalika pa nkenkani bwe ba pusika muke pa nkenkani atala mbongo na tse bwe papa simo mitala mbongo abikati ozana susi ya mikate oyo balama kakula po yo po na tolia kati tuwa mbongo anate yango yo batata babongi kibagi soye alebi mbongo ya mwanate ale papa nkenkani ati mbongo wakei masombi wale tango wale papa nkenkani tika lakana ya tunye papa mendengi nini abie nzambe asala ka oye alingi wana reponsa papa simu kima ukiangani na yoki na moni susi na yo ya mwana nzambe asali po oye bete nzambe asala ka oye alingi bo mukolo mususu yami bale mukolo mususu papa fumu ambanza fale ba kende ngoma tati pour leur wana église école catholique bazako kende leur mokongo matati bana classe non so foba kende ngo matati papa Simon ki mangu kianga ndebo moni ndenge papa dange na zalaki so ya telemi kaka batu foba entouré pa za mutu ya batu so ya telemi kaka pa mfu mwambanza alobi na ye papa nkengani tango kende na papa na tata attention Oyebi yaza mutabatu. Soka telemi kaka batu fuba tunda. Plasi ya telemi. Alors kune zali kote ya katoliki. Attention, nalingi makambwa nate. Po ba katoliki ba yebi mutu ya batu ndenga zalaka. Ale papa nkenkani azaki ko batela papa. Siko yikomi na pokwa papa babongisa ki biloko nyosa kulala. Ale papa nkenkani ba lali. Abongisi pe ndenge papa simo abongisi po ba lala. Banke ngani ale papa simo kimbao kiangani atindele mara moko pongi pum banke ngani tanga sisi ka ko bonsa bwe ba halali ala mkabwe papa simo kimbao kiangani azate ake wapi ale abandi ko lukaye ake kuna partout ngana mimi ngambo papa alibaki na bate la kaye sikoyo nzoka papa simo kimbao kiangani azongi na yena nkamba azongi na ye kolala na ndaku na bango na bota ye me aleli kimbagi soye papa sibo kimbagu kiangani azongi na ye na ndaku alali na ye ye lera ye aluki amuntabia ako ya na ye azamkolo lera lali ale ye pe pongezu ye ti 5h du matin, papa Simon Mbao Kiangani à la moussie. Ah, tant à la moussie à la moussie. Papa Nkengani, qu'est-ce qu'il y a eu? Baninga pas à la moussie ou non à la moussie. Atouni, bon, yo, au kende qui va. Habitu, n'a tout l'année na yawa. Sigoyo, l'air wa zongaka, papa Mfumamba na tuni papa Nkengani. Oh, mais l'air yo, papa Simon Mbao Kiangani, ayaki, mpona nyo yako lala non anda kouté. Abi oh ne pas si moi que je vais aller dans la lave qui va distinguer ya zongi na ye atiki ngoma tadi ayeko la mena na mboka donc pendant que l'accepte ya solo tozana banzambe tozana banzambe ndenge bafandi wana komeka na yote komeka te Nyonso yo bazo sala pwete to zala toujours ki bati na bango. Sima na bango. Eza bo ete? Tomi kosa te, nzambe aza de notre kote. Ndenga lobaki dimanche. Nzambe aze pa na biso.
Yangwana papa limbisangai na mwali solo na yo nazui na komba tata mwana mulimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana tata mulimo santo. Sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial yankolo na biso Yesu Kristo. Na fuka mina makolo na yope na pesio merci ndengo pesi biso maloba. Na golobela kotonga ya nkamba. Polikamwa uto yoka kango banda kara tuzaki bana mike. 12 musiciens. Tomati na voiture ya famille biologique. Pona lobela ki yango ke. Miziki oyo. Ya famille biologique. Papa d'Angela a bimisa ki mbongo na poche na ye. Papa d'Alungana a bimisa ki mbongo na ye apesi na maître Bukaka. Basombi miziki. Ekota ki na lingomba. Lingomba te muta pesa ki mbongo. Biso batu banda ki miziki. 12 musiciens. Famille biologique. Ya papa ki solo ke le Charles. Na mois de juillet, septembre. Tomati na voiti tuye awa na nkamba. Na wana tujuna liberation ya eglise kimbangistete. Na senga nefwana. Tokomi awa. Ezalaki matiti na matiti esobe. Eloko moko ezalaki te. Kanda kwa mundele ya bandele ezalaki wana. Papa Dangela alada yukutu basandalu ya kopalu wana. Tomati awa. Alubagi na bisoma kama mwai bele. Kasi na koloba istrebo ye. Bana nanga inkamba oyu buzwa kumona. Ekotongama. Mukolo tokotonga ndakwa nzambe awa. Bokumona makambu oyu nani bomonite. Mukolo tokotonga ndakwa nzambe awa. Soko ndakwa nzambe tongami. Makambu mususu ebanda kubima. Oyu tonduka kaya kitoko. Donc en kamba il faut etongama. Totala ki ah matiti basende tout ça. Eloko mokote. Ah tokotongela ngo ndenge nini mbongo pezate. Organzambe azali nzambe. Na premier voyage tout ça ki 12 musiciens. Poto baninga ngo 12 musiciens le 26 septembre 1957 na Leopoldville. Aje bisu makambo wana to simba yango. Ti to bandiko sala ba voyage ti to bandiko yakana kamba ko yakana kamba matite longweti ndakuwana kotonga kamba ndenge kaka papata nyenda salaki nkambe bino tonga mamke mke ti ndakwa nzambe tongami ah ndakwa nzambe wani zakili kambwe ya so nde boyoka kiba mizisha bakufaki. Tongo mema ki tuwa tiru ya ndako yu. Na 81. Mzamba zaki na biso. Bamusuba zaki na sea kamyo. Bamusuba na likolo. Babibende wane zaki ya watangwe kitibo ye. So kwe koma na se. Nde. Ah na yebite. Meto komi awa na kamba. Nde nkaka vita imana batia ka bi. Victoire. Tuatire ye. Nda kwa nzambe tongami. Ah. Maka mpapa jangenda yebisa kibiswe. Nda kwa nzambe tongami. Tubaliko mwona makamu. Papa jangenda asali makamu. Nda kwa nzambe tongami. Tubaliko mwona pe makamu. Kasi akei. Ava akende alubaki na bisoboye. Na 1974. Tukamati miziki tuye awa na kamba na fesa le 6 avril. Ba mama ba ye, papa, awa yo vandi boye. Okoyoka mukolo msusu papa Simo Kimbangu Kiangani, akei. Tangu wana papa Siros. Okoyoka kena poto makama suwe sila, ba paseporu, ba visa nyoso, tuwe sila papa. Ezandengu wana, eh? Bona yoki.
abenga kibiso marigre ba mbuta sami ba kufa ba tata masara ba kufa matuka pascal akufa mvulu victor afuta akufa sakwamesho ba kufa kimbuta akufa ebisi tuzana boga nulo banandikwa na bino wana amibombi tata mulimo sandu azali wana kasalo ba gulo banandikwa na bino wana akanganjera ya poto akendete siko bo tiki yake hii bino ba mishobo perdre po makambo nyoso bino mamijisi ezali maboko na ye e makambo nyoso ya lingomba makambo nyoso ya lingomba ezali maboko na ye boko ndo mane akanganjera wana abo manjera wana kendete tangu tuyo wake ngo tuzuri bakeli kamokote tutelemi sofe 14 tuza kuya nanzela ayaya to wela kuseka eh bandeko sili tokufi mukolonini papa kisolokela kukufa mukolonini papa ti alungana kukufa mukolonini papa ti angeenda kukufa bongo papa simo papa siko azi pouvoir ya kumabisho esika oh tozana lwa tufwidi twakoseka mbuta adukela samele oya kubeja tiba ye na ikongaka bambangi menye tufwidi eh twakinye eh twakinye bambangi kiene kezoseka tegoluka papa simo tomonie papa biso yoki amana kamba ke batu batakoloba yoli ngo kena poto ya wana bomanzela wana ya solo papa sokwa yoki ango paske fute bombana solo bake papa di angira mta ye bisaki biso nde akene kutuna ye papa leki pore liyo lingana kene poto te to bombaki tu ye bisi ya wana papa bomakanzela wana paske papa kinga kutuko yoka te ukende poto alinga kuyokati hantata bino namza yebisibiru makambwana nane yebisibiru makambwana papa tiyokia unkaka awa na nkamba po makamba poto ebosa nakate ngafuna kende poto batiko na nganyu sabake poto ngafuna bala makambu mingi siko ngafuna kende poto alubi esili tushinile mbuta Victor mvulu loba aplike papa pardon limisabiso papa tuyeka unka na kamba wa yangwana soki ukena poto dai papa soka yuka ako linga kutu te ukende poto yangwana papa pardon bomakanzela wana papa ko kendete tosoko ke papa ko sepelate ya solo tokabona ki anke de poisson mbote tozongi papa nyina tuli mbiso bolobi ha to lobi nini sepelite boli kambote date koki date wane koki tangu wana kulana bakongo mese kinsenga medar ayebaki date na er batwe yaki batu bakoti papa simo batu ni papa medare nini papa simo aza wapi ai batwe kangami batwe kende papa simo yemsanga nzambe na ngeza histoire papa simo ko yana bavalize tusa zela nakolo baba kamna zela Zela wana boloba kyangu na boloba sipte wana siboloba kyangu wana boloba kina boloba kwa nate tisikoyo batwe kende papa simwa ye papa simwa pona ino sadi boye datyo ye baki magambo nyuso ye baki sikoyo nini me batwe se kende kito telefone batwe zonga alembi nzoto azongwa na dosye wana awana nkamba atika yango vanda bapapa bakei sikoyo ndakwa centenaire ifwefungwana na Lubumbashi bambuta apiso bambuta ye mwana ibati biso nde
Pablo Luma te ye kaka. Oh, te ye kaka. Akei, na Lubumbashi, ake ufungo landa kwa centenaire. Esili, baka mati doshe na iya poto, bapesi papa. Dosi uye zalaka nangu awa na Lubumbashi. Tubomba yangu ongo kena poto, yangu wana tuzilaka soko ye, bongo tu pesa yu dosi yewa. Et j'ai comme colonie ni avant Lubumbashi. Je me suis dit que je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Lubumbashi. Te papa, et ça va awa. Te bomba gango mukolo ya bongo to pesa yango. Ah! Akamati dossier azungi nango na kamba. Na 1921. Akimati mosala. Akenu koluka mosala na nashibi. Mongo mtu msoza kujwa. Makamaza na famili zonga, mazongi. Lesi savili, bulwe bandi. Kasi ya kima kumusala. Enasolu katuoze, c'est la même chose. Alingo kena ya podo. Batwe kei azongi. Siko papa dengene ya pisopi sike, makambo nyoso. Ya lingomba ya sana maboko na ye. To yeba yangu bandakala. Biso to yeba yangu bandakala. Na sonu 14. Tangwe kokani to moni ye. Ah. Solo papa de njenda. Makambazwa kuleba na biso. E kokani. Siko tuza kubanga ye mingi. Situ na mkulu ya seku. Saki mutu ya 3 jours. 4 jours. Ndenga saki minu 70 ye. Papa de njenda. Naswa kombo na ye. Mutu wango nani, ezalaki esika nini, papa dengeza kulba, ifoko note, do notaki, mutu wa 3 jours, 4 jours, papa dengeza, esika nitu wako bangila, makamulusha zako luba wana, sikuwe papa dengeza nkamboyo, ekomi boye, atikila kango buwete, tomoni biro, tomoni kesasa biro, tomoni triangle, po batu msio lingana na bango eludi kikilu soki to sanganite akosale loko mokote eludi kikilu kikongwa yoko ya ngwana kaka eludi kikilu soki to sanganite akosale loko mokote bandego abaina triangle wo triangle akena biro o biro akena na kisasa wo katil mbezo le 12 octobre atterrissage est raté. Le 15 octobre, mercredi, avion ou na kisasa est quitté na kamba. Ah, ma kamoni msa 21 ya kokisiango. Tata bilaka. Na lumi pa mazare, to kende to déclarer. Na li papa avion, to déclarer. Tata bilaka. A kokisi bilaka na ye, to déclarer. Misi plukwe ya ewe kopesa biso maboko. Tata bilaka nkamba ezali kotongama lokola liyebo tangwa vyo ekiti eludi kikilu na kokisa binosoni te soko to sanganite akosane loko mokote ebunga ebunga papa bino mata kulanda te bisesa kulanda eludi kikilu soko to sanganite akusani loko mokote. Tiangwa vyo kiti. Pasiki batia kikala. Wanda wanda siko yo. Lesi. Mize. Mize tungame. Eluri kikilu. Bungi kali bela. Vreme bungi bela. Eluri kikilu. Kikongwa yekole ya ngwana. Eluri kikilu. Na uyokusa minoso nite. So kito sanga nite. Akusani loko mokote. Mize sana. Mukamuka lesi savir juna chombe babe ya ye eduri kikilu eduri kikilu babe omoni papa dangi na ebse bise sukunda kwa nzambe tungami atika ngo boete tala moko kishabilaka yangwana makambo tikali awa na nkamba
batata na ba mama ya solo te tonga nkamba makambo oyo to moni ya minene za kuyana liboso tete bilaka ayebisa biso ba makambo za kuyana lingomba to yeba ngobanda kala keko za laboye yangwa le 7 juillet 98 to bengise ke bana ya papa tala bino mosaka na tata na bino te bino nyoso boliko kuma ba chef spirituel na ba koko tu le na bango kula bani parce que ba arma ba zobota mana 65 so tizo mana bango ngi zobota bino so boliko so ba na ba koko bo finalement so ba botani boko kuma même 100 même 500 même 1 million ya chef spirituel na lingomba bo biso to kuzala wapi sikoyo na sante to na na sosa kuna to na yokula matei Boktika biloko wana, boktika. Bandima ki bien. Tango bakena banda ko. Pona nini foba kama tabiso langaja. Bango bandani. Nini? Tu yesu na sante na papa pade ya lungana, papa. To sola yena bande ko na biso bana parce que papa danje na yebisa ki biso. Na 88 na konjuru. To sola ki 45 musicien. Sokinga na za sute. Wana kei paye bana nangai bo benga bango bo lakisa bango bo yibisa bango ke biso tambla kina matata na bino tala esika bwa nobaki boye tala esika bwa nobaki bo yoke mama bibi akomba akobo takana sengi misente me bana mbuta kiangani bana papa nkuluntu na bana oyo boti bosa bandeko soko likambo bo bengi si bango baye bo yibisi bango tango to moni papa de lunga na tikali ye moko baba niko sakana ye to bengisa bango les 17 juillet 98 na salle de conference ngai mpe mona ye msaki nzembo mani ni te ya biso to lakisi bango talo moni bino se bolingo koma ba chef spirituel to yibi ndingi wana te José pa José Albert oh na ba koko we ba koko nini oh lokuta ha to bendi mukanda tanga chef spirituel. Où est-ce qu'on cocote? Est-ce qu'on a papa? Oh, parfois pour n'abou moi, n'a kaka yangwana. Hein? Moutouza ku signe mikanda comme chef spirituel. Alali kuna ki kuit, alali kuna na hotel. Alali na hotel kuna. Na mama moko. Bon. Siko yo, aza ku signe mikanga chef spirituel, Jacob, chef spirituel. Oh. Jacob est-ce qu'il y a un papa qui est au moni ma commandant est au sala. Boutika! Quand on va s'il y a qui? Tu es le bon papa de Lungana. Tika to sola suna bana. Papa de Lungana a zago vanda telemi. Yo tata, so zako le bana moana. Moana wana kamati ma boko atena poche. Tomoni a te. Papa de Lungana lingite. Tu vois, tu tika bango. Batelengana, c'est quoi, c'est contre le mur. Ozomona. Bata contre le mur. Yangwana, toi, tu as Yerusalem. Ya solo, solo, tu as Yerusalem. Ma kambo, mingi toko mona, o nan to monite. Moukwaza, la wamu de moussoute, ye, kakatata mouli monsanto. Papa si mouki mbango kiangan. Yewana, mutu msusite. Nga na senga kito ba makamu wa papa mfuma longo. Yangwana nzambe nanga. Nangana lupa papa mfuma longo. Oya yebisa kibiso. Oya yebisa kibiso. Papa nangina kukusa biso te. O ndako yo, tumuzo mwana. Nabu mwana papa mfuma longo. Saraki nini? Nana yebi. Pesa na mama fusi. Tokati yo marobate kasi yo koti na kamoto lobake lokola ba milaksi esili nao. Mama fosili loba ndakoyo ndakwa bilaka likambo atatanzila boyebite atanzila te yebi papa ya yangune nazo senga papa mfuma long mbanza ya sika. Mm. Papa.
Manisa bosia bak. Manisa. Papa Nzila, papa d'engenda à l'axakie, yelu selemi yasika. Awa. Papa Nzila, mon akiangwa, yelu seki pisope. Yelu selemi yasika, yelu awa. Tovandi bozuma na mabele kasi, kuna nasema kambuza kuna. Yelu selemi ezali awa. Ndengi mwumuni mwazoli wana, mwuno kweza wana. Yelu selemi yasika ezali awa. Oyo babenganaki Adam na Eve. Yelu selemi yasika ezali awa. Ezela kabiso. Tuna nakaka ndengi banzaya meza kulubela miso, boli ngomi beko misala. Toko kota kaka kuna. So kutu tiki mabe. Netu tika. Maman Fonsini. Tata mungo ya ntenda, bamba kinene watobola mputu muna maza. Mwana kinzinga wazinga Kongo, ntekolo wa kisenga. Tata. Ngei mfumwa, ngudia, ngei mfumwa ngoyu, mwana kisenga. Mwana kinzinga, ntekula kisenga. Ngeye kwaku. Tata ndom Petro makaya mayuma. Dieta monsuke. Buna udiata momuini makuogese. Tata, mkumbwa, seye mwana ye mwanda velila. Beto, tuatunga yelu selemi beto. Butu vwendi bubu. Papa Mbenza, songi anzila tomene zaya. Nzoza ntete zituatunga, kuna kama so. Pardobo limbisa, bandako ya liboso totongaki na kama so. Koral, oya biso, babenga kiyango koral, te kele kiyankamba. Metozana ngombe kinsuka, mibazako benga biso, kele kiyankamba. Banda. Na 1956 le 6 juillet 1956 na kati anda kwa tata Luzizila papa kumwambanza azako lakisabiso ndenge ya botongi bwa Yelu Selemi makamba tata kimpia na tata Nzila tozalaka tena tangu wana kasi papa fumalongo amema kabiso awa na tunungu esika nje tambila esie kufa o bazuila kimpuku na tata kimpia na tata Nzila balagisa ka tata Nzila temple oyo bazalaki na kati ya nkamba te bazalaki na ngomba wana malo papa liangenda pe nkamba za kotongama na lotomo ya tata mfumu ambanza na tata liangenda. Pwa papa liangenda, azalai kwa sala likamute, soki bayoka nina mfumu ambanza te. Yango wana batata, nkamba oyo eza kotongama. Ndaku ya liboso totongaki avato matanankamba kama son. Yemoko, nkolo, nazako loba, azako yeba. Totongi kama son, Flama azali, azako tungisa biso, me azako kukwate. Tomoni, nabonzoto, bomwana, yankolo, na tata Molimo Santu, na papa Zakai, biso. Toyebi, misala nini bazalaki kosala, kolo ndenge avandi wana. Na bomwana, misala azalaki kosala, tomona kiango, toyeba kiango. Kombo topesa ye, toyebi yango. Yepe ayebi yango. Molimo Santu, musala na ye kopekisa makelele na bitumba. Na ngombe, papa zako, musala na ye kokena nkwangu nkwangu. Kokitaku, koya,
kokita kuna koya ndenge azaleli ndenge pe azalaka banda bomwana tangu tozana nkamba papa aye bayokani na nkolo Yesu toye kotonga ndaku biro oyo bomonaka ya de la ville ubieba ndaku wana ya mbongo nyoso biso batotonga bandaku nyoso biso batotonga tribune ya munene biso batotonga menda kwa nzambi papa fuma longo to amema biso na mwanda alobi ke bomoni nda kwa nzambi kwa kuna ne atunelaka noa batu boni bazana masua alobi banana yango ekomande banana eyaki nango eye kotelema awa papa alobi eyali kasi fo botonga na maboko yango totongaki yango na maboko tango nyoso papa fuma longo soki aye likambo ya kotonga toke na luozi na 1959 tokendeki ba korali mine Yelusalemi na korali ya njili ya dirija bazali kotambusa yango na tata ti partir tokei na korali ya Anvers oyo tokomi kobenga makanza bazali kotambusa yango na tata Zinga Kindiate toke na korali ya Lopori ya Bondo ya dirija mutazotambusa yango tata Todi Edouard toyembi kuna nde babambaki papa mabanga meye papa liangie na lobike nyoso bosalinga tata mutako yako longo la bututu na bino ngai nazali na posa batonga nkamba tuzonga ki kotonge continue ki tena leloyo toza kotonga soki kisongele azalaki mbele atemwanye kasi kisongele azate likamute kama oyo toza kotonga toko palangana maloba ya papa ya ngienda kwa tolinga kitotonga nkamba liboso batu balobike aza kobongisa mboka na ye tango toke na lutendele kotonga tonga kinda kwa nzami ya matete oyo ezalaki ya kotonga ma me alingaki te akitisa yango ndenge wana foto tonga pa batangila biso masumu te totongi temple totongi bandako ebele bele toza komona lokola baza konyokola biso me eza elaka soki elongani tosilisi misala nyonso tokopalangana tata Simon Kimbangu kiangani akotikala ye moko ye ayebi bakotikala na nani kwa asala likambo ata tolobi lobi pamba azala likambo na ye eza na ye mutakotinda ye azate mutakopekisa ye pe azate ndenge bayokanaka ndenge bakusalila papa diangenda soki toke na voyage botamoli bokomi na place ya koloba ah mwana mama kya wanga mikidi mono ka Moïse ngai nazali Moïse te nakotika bino na nzela te nakokomi sabino epa ya tata kasi botosa mibeko ya kotonga Yelusalemi botosa mibeko ya kotonga Yelusalemi soki botongi yango pasi ekosila soki botongi yango te pasi na bino ekosila te wana maloba ya papa diangienda papa diangienda atiki biso na yongo yongo atika kibiso likolo ya bamizisie basalaki mbeba wana kingo ya soso kasi papa akei amati na kamwa kamyo moko ya muke basomaka na zunga ake na ye na nkusu biso totikali akamati mbula nzoka o totikali na ye ye wana nkuku nyongu biso tozo yeba te tozo kende kaka komi kanda mbula toke kokatisa mai na butu na pasi bangando baza kobima tokomi kuna na mpusu yasi akomaki ebende skuti ye mutapelisaki moto mpo tozali kotambola na 4 skuti pie gauche te nani te 4 skuti ebende amaro rai na semeki ya tata nkundamene oyo azalaka shofer ya mama bibi bango mine
ce qui tokei à côté à la moka nyoso à l'obi posa nanga botongela tata Yerusalem likamusu ezalite botongi ya Yerusalem bosala misala boto sa tata nanga ngai naza Moïse te nakotika bino na nzela te nakokomi sabino epai ya tata siko lokola tika biso epa tata tata yangena na bonzoto mona tomona kaye tata yangena na bonzoto tomona kaye kwa bilaka na yalo bakike nakotika bino na maboko ya tata nazali Moïse te siko yo tata yango yalukutato ya solo Bongo pona nini tozako peta peta lokola nini. Oh, boye na boye, boye na boye. Papa mbeza kyangani wana bomoni, banda bomwana. Musala ya loso. Kuna na kigombe, na kimpemba, na kingoyo, na papa mbeza. Mwana mukie na bonzoto, na mulimute, na bonzoto. Tozako kene na ye, na minsolonga. Tozo zonga, tozo sala loso, menfuma mbanza lobi, ah, tangweko ya, ndenge nzambia kubongisa, Yerusalemi kaka botonga, Yerusalemi kaka botonga, fuma longo pe soki aye, maloba yango wana kaka, papa kisolokele soki aye, ye na kikongwa leta, lokola loba, lokola lobate, mebangomi bale, kaka Yerusalemi, Yerusalemi yango eza wapi, Yango yu, eh? Bongo ndenge nini tozo sala duti. Nduti ya nini? Nyoso tu elobaka na mai bali yaka ngote. Oko kiko zwa ligoro doli ya ngopo ewite na mai. Ah, atatana ba mama. Ya solo. Boyo tozo mona, soki totiki bango. Biso to bungi nzela. Maloba ya papa fumwa longo. Ye moko na bavoyazi ndeko nanga zali. Ah, na tangu wana biso toko zala sute. Bola ndali bumu ya nkamba. Mutoko biki sabino. Mabumu na biso, bamesana kokene na poto. Arma, azali mwana nangai. Hata musaka avion. Nakacha santre, kasi eloko moko ezangiye. Sami, azwi mwasia mundele. Atindi biso. Boko ta beko pwa na Sami. Pwa zo yo kisanga soni. Mama bibi alobi. Papa tika. Tika bazana mabele ya kitoko. Na poto bako pesa biso nda mwa mabele. Papa alobi. Ah, bato banyoko laki tatana nga. Ngana zana bango na confiance. Ngai na zana posa ya bato bako tongila nga Yerusalem. Makamu yako kende pai ne pai na lingi angote. Mama bibi alula ki mabele ya mwasi ya Arma, ya Sami. Sikoyo na lelo, mama bibi ya zate. Atika bilanga boni kuna na poto. Atika bilanga kuna. Ah, yango wana batata na mama. Toto saba papa. Nyoso ezali epai na bango. Tata kimpia na tata nzila. Bazalaki baninga ya bapapa na bonzoto na mulimu te. Bakanga bambuku, basala makamu ndenge na ndenge, balakisa tatanzi la temple. Awa nankamba, teme basala kina ngomba, alakisi ye temple. Amona ka yango, amoni temple. Alobi boko tonga yango, yango wana me boko tonga yango. Yango wana batatana ba mama, totika kubukana. Hebele ya makamu tozo mona, ake Lubumbashi, sali ekizimasi ya mama mwe, ake kuzwa koko kinzembu. Wana makamu mke, epai na bango nani asia sali likam biso kutu tolobaki hata baye na bango nazana tangu wa kufuka mela mtu te ndeko nanga mtu azali nzambe te azali ndeko nanga mtu na kanisi tosilisi na kombe ya tata mwana pe tata molimo sana nga pe nazana tuna mtu na parto ya Yerusalemi le 1er avril na ibite dati oyo Mwambanza kutangi na Yerusalemi. Ingeta papa. Nzela nine bukotisila kia na Yerusalemi. Nzembo nini pepo za kiko yemba. Endinga tata mfuluzi ya uyoyo ituku. Didi kembo kembo.
Onkemo, onkemo katuso gele onkemo, onkemo, onkemo katuso gele. Eninga isumvuluzi ya uyoyo ituku didi kembo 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 katuso nge kembo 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 katuso. Bokoti na biso na yelu sele mitotongela mfuma mbanza ndako o yesika payote zali ya mabele na payote wana ndesika totongila ka yendako ndako ya liboso ya papa ya mabele na kanisi papa nzela toyela ki kaka oyo ya ngomba teme wana nzela ya muke izala ki wana toyela ki wana tito yeko katsa alekisi biso esika ya botama ali toye toyeko kotsa ye tomemaki ba pitungwa ba mbanzi ba nyanga mpona kolakisa ndenge ya kotonga Yelusalemi na kanisi papa na suki na nga wa bongo ndenge nini mama na biso totikalaki na ngombe ntsuka mpona ni ce qui bino botikala ki ngombe kintuka wane zali je na bino na bonzambe na bino wane zali makamu na bino na bonzambe na bino kwa papa le baki na biso teke ndenge biso toke ina memi mama te bino botikala ki ngombe kintuka biso na papa toye bon talebanele to ebandela ki wapi na ngombe kintuka mtazwa ki ngo papa dia kanwa tangu wazo ya na ebembe na ngombe akomi na simetere na mama mwilu ayoki nzembo wana lutale bande leto ya utusundila lutale bande leto ya utusundila asundi nuzizi langa Esu nda tusu ndeza Asundi zizila Aga Esu nda tusu ndeza Nzemo oyo tatada kano azwi yango yobotami Yobotami Nzemo tatada kano awiti kuna na lukengo Azoya nzemo ekuti ye kuna na likola ba simetere tangu ye aleke pa mama mwilu ayembi yango alobi tika nzembo wana ya mobali na ngai ya mke nzembo ya ye papa toyebeli ndenge wana bon le 1er avril nini ezalaki le 1er avril tangu tokoti na nkamba kamwa kokoso ezalaki donc bangunya batelemaki bamoni ke ah bango pe kele kya nkamba bazako mona nini me tomona oyo tomona ba angelu ba bibi na temple me temple ezalaki te mama mwilu na mobali na ye basimbani babimi bakoti mala misatu wana tomona ki papa mbula ya mke ezobeta ndako na biso ezalaki kote ya ndako ya bakoka bazalaka ya biso ezalaki wana na kikuku ya bakoka wana ndako na biso ezalaki wana batata nyonso batata ndangi batata nani nde balandaki na pembeni boye wana nde toza mbangisaki mona meso oyo papa azali koloba na biso toyebi yango oyo tomonaki mpe na misu toyebi yango papa mama soki atikalaki na ngombe na biso bana papa alobaki kamba wana eza mpona makelele te toyebi ndenge bana bazalaka yo mama atikala na bana mpo nalingi makambo te papa tata na ngai na mama na ngai bo comprendre ingeta papa pati toye awa corps de garde ezalaki na poste 3 ya basurveya tangu bazota tozolala me toza mayele
Taka soki yo bimi, bazui yo bakoti yo na kordega. Batu wazako kota mingi kuna, batu alukengo na yanda, pwana bamanga. Biso, melukengo na yanda, ne bazako kota nandako wana mingi. Pwana bamanga, soki mbule noki, bazoke ndoko lukota bamanga, nako buwaka na likolo, oyeza kune telipu ekweya. Nde papa, mboka oyeza pwana makelele te, mboka oyeza pwana buzoba te. Biso tolo baka yango, soki tozana ye. Nkamba biso tobota mia watokoli awa. Mezalaki boye te. Muhibi boye. Makamba buzoba buzoba boye. Papa zako lobato zako yoka te. Eske tozombo nisa papa pase. Tokofuta papa. Yeye mutakofuta biso. Biso tokofuta papa. Yeah. Nani akofuta biso. Yeah. Ebo ngoso ki tozo sala makamba buzoba. Lifuti yango tokozo yango ndegeni. Eba leza na premier poste. Eh? Yamu nene. Ebaleza wana yamu nene soki okokana yote ebale wana kokatsa ngote ndenge nazolo ba papa mbenza po papa saki kotala makambo na ye ya mulimu na bomwana papa mbenza zotala ya mulimu na kolesa bato azako yeba nkamba o totongia ngona pass alakisa biso example po totonga ndako wana kuna na ngombe papa na ye bito soki ozana mutuna mususu oya robina ntalo ba Kakantondele, merci koko nangai. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Bonene ya papa Simo Kimbangu. Ngana mona kango tango tozalaka na klasi, na ye. Papa oyo, te, epesa kango ye monsyo ya. Tango na tela ka yebo ye, te. Makamwa zako sana na klasi. Eh! Hey, nzoka tofanda kina nzambe. Papa uza nzambe. Toko bima le création. Yo! Papa Simon ko kende pa ite. Baza ko sakana na ye na bana klasi. Soka fandi a fandi na ye kaka. Ako lobate, ako deranjete. Soka batu baza ko bunda yake ko pekisa. Botika ko bunda. Eh, oyo zoba kako yo, bana klasi tozo seka ye. Siko, papa kunu tusoka ye, na klasi na biso. Mutu aliboso ko pona, papa Simo. Oyo, ako kokate, ako kokate. Meta ako tele mana tablo, ako ki. Papa, moko msuo lobi na ngaya lobi, na lobaka na yonga papa. Yoko zala mkonja lingomba po papa jangenda yebisaka. Chiko loba ndengwa na musalo eza pasi. Boma na yo. Musala oyo eza pasi, eza bitumba munene. Mesiko yutala. Okomi mutwa munene. Garso moko na noki. Na yebite soko azalie. Owa benga ka niku na ntati. Azako seka ye. Dezege kwa nitide. Siko ya koma teka batumbaku. Na batanga wisi. Muko musuna mwoni ya nambanza nga. Okay wapi. Oh, nazo luka nzela na kina upesa papa mbote nga. Kaso zako finger yeti. Zako saka na ye zoba. Ponde nga zala. Koyo kama kelele te patata oyo. Azandenge mususu. Oa yo kaswana. O abunda. Tango boko bima. Ye mutaliboso na kwa abimi. Toko luka ke wapi. Baninga bazo saka na kuna. Baninga bazo beta babali. Baninga bazo sala boy. Ye. Tango mweko beta, ye mtu aliboswa koti na klasi. Nzame na biso ye. Papa. Papa Simo Kimbangu Kyangani. Maka mwenyo seze pa na yo. Ndenge papa liangienda lobaka na bamizisi. Tango tokomi na yongo. Kutu na gomataji, mundele moko wazaki na itaje kuna. Bazoba. Bazieni garso kitoko boye, bazoba nda. Liangienda kupesa bango nini. Me papa yangenda lobaki okulandanga na nkondo
poto lala kana nkondo na voyage alobi ako yepa nanga ngundele wana pena pokwa aye alobi bana nanga bomo na mawate bilambe pasuka pantalo pasuka pasi na makolo pasi papa me alobi ngai nazana iloko na kupesa bino teme tata nangai nde muta kufuta bino na pasho bozomona tata kupesa bino bomengo yangwa na bande kuna ngai batata na ba nkambe za kote musute kakao papa lakisa kibiso toto nga nkama na ngolate na braza te menkamba nde oyo toto nga oyo ndo tokobika makambo ya mfumo mbanza ndenga fandi wana mama moko azaliki na lukengo kongo ne mama nchiamina azako fanda na lukengo mama moko azako fanda na ndako pa mfumo mbanza kombo na ye mama kombe bosani sikoyo tongo tongo ba papa bake na bilanga ba mama bake na bilanga siko batika li bango mibale bango misatu mabibi mama mama chamina tweni ko tweni kumbanza toke na mbanze tongo sani tweni kaka ba yena katire mi posta wana ye mfuma mbanze abuki bamanga metobuka kwa bamanga kondo kota kutu tawa kondo kota bamanga teko buka me papa mfu ambanza abuki ndega fani wana abuki bamanga misatu apesi bamama wana ya letoke tango bapusa ni kakawa batala ba armagedo ba armagedo babimi bango babangi mama mama mwanya bobanga te bakena bango na kisasa bako bunda bitumba bobanga te papa mfuma mbanza bake bilanga na leka kingoma ma mfuma mbanza bake kusala bilanga bakomi na 12 papa mfuma mbanza oyo aki abungi mama leli hey mwana kwake abatenda ngadi mbako luka ko luka ko luka azo mwana na te mama chene kongo na nani alwe na mati siku na kongo lwa mama kamu nini pae papa mwana bungi basambeli tu sambeli basambeli mama sambeli bataleka ye uchi wapi bazo luka yo zaba mubimba omwana nite okena ngana kino kotela bitumba bitumba moko isa tango na este na kisasa le quatre le 4 novembre. Toi, il va gêner, quoi? Le 4 écoute. Nde papa, à mon akaba. Bajete. À mon akibi tumbawana qui sasa, ou écoute la kabatuna qui sasa. Le 4 août, hein? 4 janvier, 4 janvier. Nde muto monaka bitumba wana papa mbenza bozo lukila nganini ko mama ngana kino kotela bitumba izana kisasa ngana kotela bitumba nanga izana kisasa bongo mwana mukebo yo bono kotela bitumba omwani nango nde na tela mai kaka wana zo tela kana kisasa tela batundenge bazokufa mfuma mbanza oye mfuma mbanza oye kozana banzabe na biso isengwe ngana kanisa kina kiokomi kufila papa papa oyo zo mwana papa simo azoli sakangana na liwa soko na liga kufa akokenete akokene wapi bongo oyo bacho koli na bango kuti bakufi basili ko kufa bongo na zala kaka oyo tu na mema lisumu nini penza ngana kufa te na mema lisumu nini ngai Est-ce que nous avons makamu na motema to nini? Okomone sala kanga pasta ngususu kuna fandi na ndaku bana komona bazopekisa. Kondo bakande ngona te. Ate. Oyo bakufa. Muta kufa. Kanda nde likimi kanda. Nzambe oye. Papa,
muna 1962 beto toza yavo ba papa kabakala diaka muna 0h le 3 octobre 1962 muna 0h papa diangenda tukotse kukinlongo metwa wa choral kya yimbila muna katika kinlongo kya melody buna kaboki la tata tata ta toyoki Sergey efungwa mi me biso tozo sambe tangu to Sergey efungwa mi to moni yo papa elongi yango wana me mupange mupange me elongi yango kaka wana pozala ki pembe makasi papa tangu papa sambe li tangu ache amen to moni na biso koralite yo pe ozali susute ye papa liangenda lobi ke makambo bomoni bolo bana batute bolo bana batute tolo bapete ti dato ya lobaki tolo baki yango papa tika kobomba mako papa sala likambu mukilie sepela tika kobomba ma papa tika kobomba ma esa yo asile makolo papa tambula na makolo bana gobe kichuba teluozi papa na neva ngana zo tambula na makolo Sundi lutete, luozi tokei, botambula na basekter nyoso papa, maye zate bo mela maya nye papa, oko yoke la biso bawa te papa, holongi za biso papa. Eye bali na ngo, li boso pasi nde bise ngo yakate. Pesa tato yo, papa Georges. Papa nan. Papa Gilles. Papa Gilles aloba. Na kombo tata mwana pe molimo santu. Papa merci. Ndenge o pesinga maloba. Ngana ko témoigner makambo ya papa Georges Maivangwa. Mama na ye. Mama Manchiamina. Mama Manchiamina wana azaki ndeko to kamaradi me kamaradi te. Mama Manchiamina azako yana nkamba mazako fwane sika moko na koko mwilo. Yango wana tata Maivangwa Azalaki, kulutu na leke na papa yange na kuntima. Nenge tozalaka na ye. Ayebisa kibiso makambo ebele. Ndenge ba basemeki na biso ba mise ndenge ba lobeli. Na tata kimpua. Biso pe tozalaki na tata Maivangwa. Alobi, tata Gilles. Yelusalemi esie tonga malango kala biso tango toza kotambola na papa yangenda wana za mutu te azali nzambe po soko toke na peshi ye azako benda kabambisi azako loba kabambisi azako pesa ngai na azako simba menga soko na ti Ndobo yuko mimanangu kapamba. Yangu wana, tata Maivangwa alobi, alaki sakibiso Yelusalemi. Tata Gilles, Yelusalemi, isi tonga manango ya kala. Tango bazo tamu la wana nandenge balu, bakiteni batata kimpuwa, bazaki batu ebele. Oo baboko makina papa yangenda. Tango ba komi esika moko boye papa yange na luibo zena la kisabino Yelusalemi ndenge basemeki balobi bafunguli kakambwali titi moko boye tobenga ka kimbanja ale alakisi bango tala Yelusalemi ndenge ezali Yelusalemi mabrundini minene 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 banda ko etage nanu kutu Etonga mite. Tata Maivangwa lobe. Ah, papa. Yelusalemi si etonga manango. Yesi etonga manango. Kasi.
il faut que ton on a ma boko pour être deux ans ma pamole. Bazo tamura na bango esika moko. Mama nchamina muke muke ayena ngombe kinsuka. Muke muke azongina ngombe matadi. Na lere wana lingomba nani bimite. Mama nchamina wana azalaki mwana ya tatalu tunu. Kuna ngombe matadi. Tata ya tata baivangwa abota baki na ngombe matadi. Me likamusi moko oyo ya asalaki pa papa George. Satana soka lingati asala ndenge nini na tata maivangwa. Amona kaboye azui na musapi. Oyo musapi bakanisi musapi ale. Bapumbo likolo. Tata maivangwa akomi na ngombe matadi. Mutina njenda, makamu nini yosali? Awe, te, mukolo mususu bongo na yebisa yo. Papa, fumwa ndongo, ndenga yebisa kabisu. Alubi, mbingi boko kufa te, boko mwona tata na misu. Mbingi boko kufa te, boko mwona tata na misu. Yangwana na mukola lelo ngai na benga ka yetata te posiko na bengi yetata aboko tata mfuma ndongo na kubenga ina ye azali koko na biso ye koko na biso kimbangiso ye azai koko na biso ya kalakala ndenge tuza ko yoka mikolo yo koko na biso ya kalakala. Papa yangenda lobi mokolo tata ko ya mokolo tata ko toko pesa ye invitation biso na centre d'accueil to kamwe muta kufa kala kala wana to pesa a pesa invitation ya ko tala biso njoka de papa fuma longo papa asibo kimbango asabota mane kala ndenge mama lobi Yerusalemi totongi bandako mama ndenga lobi wana totonga ki ya papa mfuma mbanza manga wana ezalaki nango ya kolona te ebimaki yango moko yango wana papa bizito sana bobani te to sana sima nayo tokoloba nini. Lele tuzako yoka nyungu nyungu. Nyungu nyungu wana bazako sala. Izanango ya pamba. Yerusalemu se tongama. Yerusalemu se tongama. Atuna kibiso. Eske. Toki tisa Yerusalemu. Bomo nango na miso. Ah, soko to salindengo wana bino mapambo lebo kosu ate. Me lelo yo bazako lobate. Yerusalemi ezaya kutongwa mate yango wana papa maivangwa mona kyango banda kwa etage ya milai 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 amekufela kikutu amona kimizete amona kipe nzanza bisadi te amona kipe bankendo lote esika ya azali ndi azako mona makamunyosi wana tu. Sino papa, iso bana Yerusalemu, to bali kotonga lelo te. Ya liboso totongi kavu. Ya mi bale, to yoko tonga bandako nyoso, to yoko sukisa na esika bilona yo ezali. Yango wana papa, na kukene musika mingi te, na sisi boye na komwa tata mwana pe mulimu santo. Amen. Merci to l'indignion sur vos lobby pour na Yerusalemi. Solo ezali bongo.
mokili oyo nzambe mutasalaki yango. Kasi alobika mbala mibale. Ya liboso wapi? Bongo ya mibale. Yango tolobi tolemba te. Tuibike tuza bato masumu. Suki yango euti likolo ekiti. Biso moko totongi te. Ndenge papa tunaka motuna. Euta likolo ekita bieto tonga na maboko. Pona nini? Nzambe ye moko ayebi. Oba mipesaka pona misala na ye. Bisengo nde kozala. Kasi soki ozaka na kati ya makambo ya Nzambe te. Pasi bien pasi te. Koko kisa mokano nde yango. Tozo salila. Les trois Congo. Tout comme Afrique, Afrique, mokili mobimba. Les tigres sont moussikate, comme peine. Kasi, batu mingi, vraiment, tokoti na kamoya mabe, songi songi ko bebe sa ngomba, eza na ngoya ngomba tato le, tato, eko sala nini. Bongo mi bongo te. Joko nde makambo zo zela biso. Pamba te, nzamba kosaka te. Bisengwe kozala. Liboso pasi nde bisengwe yaka. Me oya biso, bilaka, oya bango balobaki. Epa ito uti, tuyebi. Mepato zo kende, tuyebi te. Oya likamba ki bundu bundu, na pesi nzela na papa mbenza. Nabo mwana oyike to luka kama yebo. Kangwe mwana na kikonda oya mwana na kiawa na kibundu bundu. Mutu andengu wana na mwana na te. Toko yoka ye mwako papa mbenza. Me mfuma longo nabo mwana na ye. Atia ki dese na mabele. Ndenge nda kwa nzambo yoko zala. Me mwana muke. Esika wa eye kubima. Tuzo kanisa me, oh, le, ikamba hone ti za fonde, me za fonde te. Yango na lubaki mkula inga. Tatanza mbaza na ngamo ba nani ye. Bozali sire, eh? Belgi balubi lingomba kimbango ki bimali banda baba nokusambela likamali boso ba papa ba wele laki tolona tobokola ah nankamba bilanga ya boso fuma mbanza tinda kindenge papa de Gaulle alobaki mbuta mutayebisaki bilanga ngo kuna bakendaki nguma imonanaki me nguma wana ezaki ya moto suki babandika kosala bilanga ye atelemisi moto batu babangi bazongi sima baye koyebisa papa mbanza mutangwaki aliyebisi papa tala makambo ezokoleka kuna. Il y a bon, toke ne kuna, yo kozale le boson gana holanda yo na sima. Ba komi pe, bato bazaki kuna ba moni mutangwa kia de, ah, ba sepe laki. Na sima na yepe papa azaki. Kuya li boso, papa betaki ye, ezwaki ete. Suki ya zwaki baku, ezaki nef ku. Neuvième année, il y a mon acquis passe.
akime akeko swa nzete ya mubesu ne bakata ke mutuwa mutuwa na pe ya kota koma kina mayeli wana ya mabe akufa ndenge baboma ke nguma wana ya mpe akufa na ya nyoka mutu wakota na nyoka be mutu walubaki ni papa mbenza walubaki eh Satan utakuta kina nyoka barubi siko kota suna nyoka te akota la banani na watu baba mbenza pisio mikoro ya kibundu bundu na sisi na kwamba tata mwana pe tata mwini mausanta bila nukona wawusibo lobi boke na kovanda merci merci papa nengo pesi biso nzela otuni biso mutuna ya kibundu bundu